Ma Mission TV, le miroir du monde. Bazak capable na kobanga nzela ou bien na kosala pont. Ko sala pont eza eloko mususu ko tonga pe balabala eza eloko mususu. Ba bamba balabala mena pont ba benga bato baza ingénieur pour na pont ba sala yango. Mais président Félix a pesé bon confiance à l'obéi que OVD Mboka hier on est à Zana pour nous la misala siko mais habiter na confiance au président a pesé pendant 100 jours. Au lobby ni pour na confiance na est-ce que yango on a vraiment confiance na bango. Oye apesi bango tant que bana mpoka basa musa me bango bazoko kangote lokola ba travailler bo ezere koma nango vers sokyo soke ne pa union soko kene oko lega na a l'aise et loko siko onga na kosenga na ba ne konanga OVD na moni mupanzi pembeni ya makadam terrasse ezati mais loko greya ka kenzela oye bebe za parti a terrasse ma yezo tona na nzela yango ne bebe sa ka nzela nyoso donc basali musala babosali terrasse basali nzela mais babosali nota carni. Ok. Le loko na kosenga na bango basala ndenge basalaki na banzela mosusu lokola nini université lokola bokasa naye bazotravaille yango so basali bongo ekozala bien mais nazomona ki nde bazosala par rapport na ndenge bango balobaki 100 jours wana vraiment nazomona ki bakokoka nango te kosilisa yango na 60 jours oyo eza vraiment impossible kosimba te na ndenge nini nazomona ki misala bango bazosala au jour lelo mai ezotimba te bapepi lobi na ntongo mai ezozona bato OVD ezosimba te so bazomona ke eza kosimba te babenga bato mosusu basunga bango na mosala oyo parce que eza kosimba te mosala soki bato bazosala mosala esengaka kozala motema motumotu te mosala ya motema motumotu en tout cas eluka baproblème ebele ta na ipen kuna nzela ekatanaki mais esengeli awa fo basala yango mayele parce que toyebi bato OVD baza baesper toyebi mboka oyo eza bango nde bato babanda yango avant que bachinois baza est-ce que façon mosala baosala oyo vraiment avant bachinois babanda est-ce que boza sur vraiment bakotosa vraiment makambo tu baosala mosala bien nde président pesi bango confiance mais pourquoi pas tozala sûreté en tout cas il faut biso nanu peuple tosunga pe mokonzi tosunga mokonzi surtout na bakarnivo o mbule kobeta biso tozwi matiti tozokwaka na terrasse est-ce que mokonzi mutu akoniokwama to biso mais nyonso na yango ezofingisa bakonzi biso moko mentalité ya peuple congolais il faut yeba kobwaka matiti na terrasse eza mabe. Ma Mission TV, le miroir du monde. Bonjour, bande konyoso, vraiment, bonjour, tain, kolanda biso, kota la biso, surtout na Ma Mission TV, chaîne numéro 1, na kati ya République démocratique du Congo. Oh, vraiment, to l'arsabino ba actualité, yandenge nandenge, donc tous les quatre coins, na République démocratique du Congo, donc Martin Engi, vitesse affisée sur la Likambo, tozana toujours pour na ro koba, ko l'arsabino vraiment, ba image nyoso, oh, zo leka, na kati ya mboka na biso, biso mo to mona ki, 100 jours ya président. Félix Tshisekedi donc président de la République démocratique du Congo ndenge alobaki pour na misala déjà et salama na ba veni nyoso na banzela nyoso o eza na kati ya ville de Kinshasa donc to la sabino déjà ba image ya liboso tozaki na babokasa lelo vraiment toza awa na sayo donc na coin ya sayo binono sobomona ndenge misala ezo salama donc payen du peuple yango na stade de Marti yango la o toza na boulevard triomphal o vraiment nzela o to kendara 24 to kotara 24 poto kende pe ville musupezara poto kende bandal donc prince ya veni o to bengara sayo nde yango makadam oeza awa nde nzela o yango vraiment ebebaki banda tembele sayo o batu tout ba ebike sayo ezara fulu sayo ezara solo sayo kutu mwe batu baleka na veni ya sayo ezara te na kati ya ville de Kinshasa nde lelo na 100 jours ya président de la république nde bomoni bandeko na biso ya OVD bazosala toujours misala na bango partout na quatre coins ya ville de Kinshasa tolasabino déjà ba image ya liboso oyo ndenge tozwaki na Ma Mission TV lelo toza na coin ya sayo awa o ezali croisement sayo na na veni triomphal oyo vraiment na stade de martyr et puis na palais du peuple côté ba député vraiment ba yaka ba fandaka awa ndako ba député yango na bozomona donc juste na coin na ngonde nzela vraiment exacte donc palais du peuple ba député ba fandaka yango donc bazo bongisa nzela vraiment ba ndeko na biso ya OVD yango monito la sabino vraiment ba image oyo bota la paix évolution ya musala yango oyo 100 jours ya président Félix Tshisekedi alobaki est-ce que vraiment bana mboka pe bazo ndima yango est-ce que misale ko sa mama lam est-ce que OVDP
ako réussir misala oyo ya ngwana to équipe to zo ba image to la Sabino par rapport ya nzela o bandeko na biso o vene bazali ko sala donc ezali musala ya bana mboka il faut toujours to za peine souci nango en plus il faut suivi ezalaka ton musala sala mabu il faut suivi ezalaka pour ba terrasser awa donc o ndimaku tuté salité grave poubelle biloko nyoso salité ko uta na bandaku ya batu o mona nyoso na terrasser e kangi moye ba mai eleka ezate ya moni ba nzele zo beba ka suivi ezalana ngote ya mo to benga ka Kinshasa na biso ya salité trop donc biso mo ton ba sala misala o pour na biso biso pe peuple congolais tolinga mboka na biso to bate la pe misala to kotonga mboka na biso to bate lango tolinga vraiment musa na biso alors to zo ba image e bongo to zonga sima donc bande na biso OVD nde bazo sala musala pona 100 jours ya président Félix Tshisekedi merci à trop Richard Kapo to zo ba image mote papa mote camarade papa to monyo awa na nzela sayo côté bande na biso OVD ba sala misala sayo o ekenda sango na ligne yo pesa juste un message na batutu ba landa yo pona 100 jours ya président Félix Tshisekedi Oya Lobaki, to moni déjà bande quoi OVD ba sa misala. Est-ce que vraiment misala yango o bolinga ki yango? Vraiment nazo mona misala est juste ezala ngo ko s'avancer quand même très bien. Mais nazo mona ki nde bazo sala par rapport na ndenge bango ba Lobaki 100 jours. 100 jours wana vraiment nazo mona ki bakoko kanango te ko sil sango na 60 jours oyo. Eza vraiment impossible ko simbaté. Na ndenge nini? Nazo mona ki misala ba bazo sala au jour lelo mai ezo simbaté ba pepi. Lobina tongo maizozo na bato OVD OVD zo simbate so bazo mona ke eza ko simbate babenga bato mususu basunga bango na musala oyo parce que eza ko simbate to komi klero 20 jours yango oyo na mikolo oyo bango bango ba pesa ki ezo merite te ezo senga ke basenga o seku baya kusunga bango na misala oyo bango baza kusala mais bango ba bay baza capable o sala misala tu na kati ya mboka na biso RDC OVD aza capable lelo siko to mo kabino bo bezo simbate nini siko esengi po ifo simbate baza capable na ko bamba nzela ou bien na kusala pont ko sala pont eza eloko mususu ko tonga pe balabala eza eloko mususu ba bamba balabala mais na pont ba benga bato baza ingénieur pour na pont ba sala yango mais président Félix a pesé bon confiance à l'obake OVD mboka ye onde azana pour na sala misala siko na ebite na confiance au président a pesé pour na 100 jours au lobini pour na confiance na est-ce que yango wana vraiment confiance na bango oye a pesé bango tant que bana mboka ba sala musala mais bango bazo ko kango te ba senga au secours pour na batu mususu baya ko sala nzela oyo bato bazandinga nzinga na président ou président moro bazo mona te makambo ezo salama bango moko bayaka batala ka pe musala ba ondenye nini eza ko salima baloba kanini to yebite parce que oyo bango bayaka basula kana bango to yebi yango te donc merci à trop donc 100 jours yango et puis au petit message ni pour na mokonza mboka et puis pour na itana bino makam na bino tout peuple congolais message to ko pesa na chef mpoka te misala o ya zo pesa batu il faut alandela kango a vérifier kango au jour neni misala wana eza ko salima eza to pesi musala o tikia ka ndenyi wana eza malamu il faut a vérifier ka misala ndenge eza ko salima au jour merci vraiment ok merci bouke okay, malamu merci Mbote papa. Mbote papa. Alors papa, toza a na avenue Sayo donc na croisement ya avenue Triomphal côté ya païen du peuple stade du martyr. Donc moi message muke na bande na biso OVD ne to moni bango bazo sala toujours musa na bango ya 100 jours au président de la République à Lobaki. Bon to moni misale zo kende malamu, misale zo sale mana avenue Sayo na moni na prince Victoire a kobima na Triomphal ba fongoli côté rejoint bandai ko salema nzela mituke bandai ko leka soute na moni bazo sala musala bien partout na Kinshasa biso bato moto ndenge to sota mula to so mona babulu zo salema ka babulu zo salema mais bato balobi ke bandu na biso OVD ba sala misala bien te est-ce que vraiment eza solo ba sala pe bien te po misu baza contre bango misu baza pour bango misu balobi ba sala bien misu balobi ba sala mabe na ebite soki oko ba sani ni po musala o président loba ki 100 jours nde yango yo bien comment Ponanga nazo mona bandeko OVD bazo travailler bien pourquoi parce que épaisseur ya magadam o bazo sala de un zo se police mutu nyoso azo le kananse la wana soki amoni atali akoloba ke no bazo travailler bien pourquoi parce que épaisseur nan o basali ya kokota na sa mabeleti bisika magadam mesukeli to moni ke no bazo travailler bien vraiment est-ce que nzela o sayo kenda sango sayo solo na kata vie de Kinshasa sayo salité sayo ba poubelle sayo ba
sayo ba terrasse so route ndenge nini na ebite lelo ko mona misere zo sala mabona sayo message no pesa po sayo ba komo kima même ko leka na sayo na ville Kinshasa donc nzela munene bo nzela bien ke nda sango mais ba tu ba kima nzela oyo zela oyo ba tu ba banda ko kima ngo de un po na nga na monaka ndenge nzela bukanaki moyen ya okoya boye ozoya atana mutu ezala na mutu ka ezala na moto ozokuta ba bangi ba ko bundiso na butu ba botolo eloko na yo zana ngo lukela ngo bana lokola ba travailler boye zela koma na ngo vers sokyo sokende pa union soko kende okoleka na yo alaise eloko siko ongana ko senga na ba ndeko na nga OVD na moni mupanzi pembeni ya makadam terrasse zate mais le gogre yaka genzela oye bébé sa parti a terrasse ma yezo tonda na nzela yango ne bébé sa kanzela nyos donc basali musala babosani terrasse basali nzela mais babosani cha carnivore OK ndé logo na ko senga na bango basala ndenge basala ki na banzela mususu lokola nini université lokola boka sane bazo travailler yango so basali bongwe ko sala bien seconde basali babosani yango est-ce que musale osala mi malamu po ko bosa na terrasse est-ce que comme zela ni na nguzanga terrasse ba travailler terrasse wana ba ko complir musala na bangwe ko et donc ko sala ki no ba travailler bien bo so ki ba tiki yango boye ko buka na kali susu ndenge buka na ba mikolo leka merci vraiment OK merci Mbote papa? Ah, mbote papa nanga journaliste. Papa tomoni oza chauffeur au salaire na nzela o to benga ka sayo e kenda sango na kata mboka na biso sayo yango to ra yango sayo batu bakimara sayo tonda bafulu sayo salité mais sayo yango so tali bien ezaka ka aveni o eza liboso ya palin du peuple côté ba député basalaka. Donc tomoni na 100 jours ya président de la République tomoni bato OVD ba esiko ko touché nzela o ya sayo. Moi message mouke par rapport à misala OVDND ezali ko samanzela oyo. Merci mingi monsieur le journaliste. Na mona siko na minute oyo na 100 jours monsieur le président apesaki OVD to remercier président makasi pona nini misala oyo apesaki bantu OVD bando na biso ba OVD bazana kati ya ko sala ba bongisi sayo très bien. Mais eloko tozo senga isika bazo cha fulwana. Foule wana il faut balungo la place wana. Suko nzela ya sika. Tozo mona ba foule elungwe kuna e kotiti na kati ya prince. Bo bien te vraiment ils ont pesa mabe. Mais na minute oyo nzela ezana ngo bien bazana kati ya kobongisa sika etikali mwa espace muke po basilisa bando na biso bazo bundana ah po ba cha suko pon. Musala nyo sozo kenda bien. Est-ce que musala o ba kongolais vraiment bazela ki ya kokote ya président Félix Tshisekedi est-ce que yango vraiment o yazo salo bien yango te? Yango yo ezakaka makambo yemoko alobi makambo ebele azobongisa biso banzela ezana makambo susu bana bakotanga ofele na baba na première de ba première période o bakotanga ofele siko na minute oyo ezana makambo susu asali makambo ebele ba prisonnier bango babimi na prison siko na minute oyo ezana makambo susu oto ozelaka bantu balobi libumu ezana nzala. Mais il faut tout. Yango ne makambo nzala na libumu yango ne. Yango na misala. Etikali sukoyo na evenement sukoyo nzala ya libumu yango na ye bantu bazoyemba na munoko biso nyoso tozoyemba ngo kaka. Nzela yango na me nzala sukoyo. Ne bosuko sokili kama nzala balongi yango te ko sukela bino ndenge. Ah, sukoyo yo peuple na ngo kaka nzala. Sukoyo yo papa ozolesa bana te bana makomona ndenge nike. Papa na biso azakaka. Wana bokolongolemba mona boko. Ah te, ye moko ayebike bana na ngai na kolesa bango. Bogolota. Alors merci vraiment. Ça va. Bogolota. Bogolota tokolia tokosvanda bien vraiment. Mboko ezokenda bien. Alors merci. Parce que nzambe azwa lukum apambule makasi apese na mayele mingi asala kolekawa. Pesa bango mbote na chiluba kasi. Pona monde des choses n'as pas bal. Ah vraiment. Mais ouais toi bonse. Mais on le va. Mbote papa. Ah mbote. Papa toza na nzela o to bengisa yo côté ya boulevard triomphal côté ya palais du peuple stade de martyr na ebité bando na biso OVD ba sala musala o président de la république Félix Tshisekedi alobaki moi message pona évolution ya musala o na veni sayo bon évolution en tout cas eza na ngo ça va surtout zo sayo de victoire ti yo koma mama poto en tout cas musala vma save zo kendi mais les problèmes ezali eza awa na pont oyo ya sayo pono bima triomphal bon musala ezo sala ma technique ezala na jour fixe te ya musala parce que
musalo koko ya odui boy au calculé que non musalo ekokuta bo mais ça n'a pas convenu ekokuta na place en auto source to tso ya régie des eaux bouska et bou et katani et zora moi tamoko bon. En tout cas, il y a des gens qui ont fait peuple et la maîtrise. Moussala, ceux qui battent, ils ont fait Moussala, ils ont fait Moussala, ils ont fait Moussala. Moussala a fait Moussala, en tout cas, il y a des problèmes, mais l'État n'a pas de peine. Nzele katanaki mais sengeli awa fo basala ngoma ele parce que to ebi bato vede bazaba espère to ebi mboka oza bangonde bato babanda yango avant que ba chinois baza est-ce que façon musalo ba osala o vraiment avant ba chinois ba banda est-ce que boza sir vraiment bako to sa vraiment marambu to ba osala musala bien de président pe si bon confiance mais pourquoi pas to za la sécurité malobe outie pa ya mukunzi tango mukunzi a déclaré programme à 100 jours nae a pe si temps. Bangope ba pesi mokonzi tan ba bi kena tan wana ba kosala ne fiske tout ba bunda pona musala wana ekoka kosila na tan o president a pesi bango toza si ke no solution ekozwama parce que solution ya kambala mokote solution ya ka toujours malembe malembe et lokanga na kosenga il faut peuple congolais surtout peuple kinois lingi tout a lingi pressé trop likambunyo so balanda ngo malembe malembe musala eza musala fo basala batunde bazo sala il faut ko tikela bango tan basala musala na bango kino bakosilisa yango en tout cas nazo pesa en tout cas president na biso longoni ya mingi na musala oye asengi pona ville Kinshasa eza te ville Kinshasa eza tout Congo musala zo salama en tout cas pona ville Kinshasa sengeli il faut ozana kimia mboka na biso Congo en tout cas pona ngai nazo senga na Nzambe na 2 ans mboka oye ko chanser parce que ndenge biso to botamia to kolia oza veni na ngai na botamia veni na solo solo sans weekend partout ça bon ça eza solo par rapport ya poubelle parce que ba kondio bazala ki liboso ba bande ko négliger poubelle et senga fo balandela ki vma ni na ngombele sa ko za na soloté eza négligence ya autorité o bala liboso hein o bala liboso bande ko sala musala na melelo so ki na na sayo oui poubelle eza na ngona ngambu mais prince eza normal baka rezo le ka kitoko pa ponde pono longwa sayo na victoire ko mama poto mais ko zo ba 15 minutes mais Kinshasa solo ne batu baloba rasko solo oyo po esi la ou bien salité oyo esengi nini bon pona solo to salité zakaka mitin de faux pesama nani faux pesama mais tant que le président de la République a réclamé, a passé temps à 100 jours pour Nabassala, les Cambounions se bandent pas mon conduit. Tant que les Cambounions ne bandent pas mon conduit, si Nabiso Batoise, tout ça, on peut mon conduit, on a Rosenga, il faut attendre Batsper pour nous contrôler Moussala. Suivi, il a suivi normalement, suivi Fouzala. Même si on a poubelle, on a tout comme on a poubelle, on est comme Kuzonga. En tout cas, il faut, si on a nous peupler, tout ce qu'on a fait mon conduit. Tosunga mokondi surtout na ba carnivore o mbule ko beta biso to zui matiti to zo bwa kana terrasse est-ce que mokondi muta ko nyo ko mato biso mais nyo sona yongo zo fingisa ba kondi biso moko mentalité ya peuple congolais il faut ye ba ko bwa kana matiti na terrasse eza mabe to bi ba pousse ezali to ba pousse to zo tsa matiti to zo bwa kana poubelle ba kondi na biso ya ville et sengeli pe fo suivi ya ba poubelle wana ezala parce que yongo zo pesa ba maladi to mona ba épidémie ba fièvre ba malaria tala population de ngokomiko kufa parce que soin pe ya malonga ezali on a ba poto ba kufa pa pa mbate quand même biso na Congo e comme onde kindoki onde lisumu moko boye to lo ba ngote ke za ka volonté nzambe mais za ka volonté mboka na biso RDC non so to comme tcha spirituellement eza passe d'abord ndoki ezana nu yomoko ceux qui yo soigner place yo zo vandate yeba ke malade kuya maladie ko ya ko memayo na kufa elope ba kondina biso tango bazo tikela biso ba poubelle yango ko pesa biso maladie za ka te kindoki to tika ndoki a vanda to tika ndoki to msuku tazane kutu kuna te biso moko na milier to zo vanda tout autour na biso yo mona ndaku no tango neglige ndaku nao ndaku no to mina salité mais okolala ndenge ni na chambre tango ndaku eza na salité okomona ndenge ni ekoluka ko pesa bana maladi yo moko maladi soit ko memo pe na kufa c'est ça merci vraiment merci na sepeli alors merci vraiment mesdames et messieurs voilà donc balobi martin invité sa fise sola likambo toza toujours na kati ya chantier na biso ya 100 jours ya président de la république félix tshisekedi donc bomoni donc na mode quoi ya kati ya musala quoi na kati ya chantier biso tout na bande quoi ovd mulongo kaka poto la sabino ke mission tv
toujours l'icolo. Donc, il y a un moment où il y a une image. Donc, pour la misala, il y a un vraiment un bon cannabis en République démocratique du Congo. Tous en a besoin un bon cannabis, tous en fier, nazar fier soi, ndé nazar congolais. Donc on a si bandeko tout au baba congolais, baza fier pour un bon cannabango. Yango mona ernion sur bandeko nasua diaspora, ba tombo kaka et puis ba silikaka, ba déclara pena ba droit na bango. Pour ce ba mona ilo romozo simbate, baza ra vraiment na souci et puis raison yakoloba oh ezo simbate. Donc mingi to mona pe bandeko nasua ba diaspora, ba silika pe makamsusu pe et comme ba tumsusu pe ba komi kobanga pe ba makambu. Donc il faut qu'on soit fier et pas combattant, ben on a surtout la diaspora au vraiment basant le niveau à Libanda, basant soutenir vraiment population, la République démocratique du Congo n'a pas capacité presque ébélée. Là Martin invité sa fille, Nazara fier n'a bino pas combattant. Donc n'est juste pour nous lancer bas image au bout de la évolution y a misalan des okende. Est-ce que yango ana au bisoto sengi ou bien au bino au sengi ne yango au misal les autres salam ou bien yangote. Bon comment on a WhatsApp toi bande tout ça là. En plus bande on a biso mingi pe au bas misala ou ya OVD misu bazali kolela malgré ba kolela on a ba mikote mais biso to ba songi bazape kolela ba sala ba misala nzala bazoliate. Donc tout ça ezakara tout mutu po asala musala ya banzela o ba beton makasi waza travers OVD il faut alia na tongo mutabandi musala travers abandi musala banda tongo tipo kwa azolie le côté sko nzela ngo 100 jours ba rosala ndenge nini. Donc o na lobby eza o na yoki me baboyi koloba na micro eza vraiment kito côté il faut kolia eza pa ba travers il faut ba travers pe balia il faut misala po esala makasi. Donc félicitations na bande na biso tu ya OVD misala yango deja to mona esala mame ba linga pe baza pe na souci en boka. Donc après misala il faut suivi eza la rapport nzela oyo e umela libela na libela batunya so bamoni ba image eza mabe boko me biso na WhatsApp bozana toujours tozana poto sala e mission quelque chose aux États-Unis benga biso to sala mission en ligne na ma mission TV toza chaîne numéro 1 de Martin invité sa fisa lobaka biso to kotara tout politique musique événement tout ba travaux tout bande on a biso ba sala 100 jours toza na torobanga te toza na pona la sabino boza a besoin bo loba bo critiquer bo sala bo benga biso après mission to ko sala na bino émission na ligne bande on a biso tout ya diaspora tout soutenir toza la bo moko nde na lobaka ka président Félix Tshisekedi na nde ko Martin Fayulu ba mboka baza ne to ba tata moko mama moko bana ya Congo na biso toza toujours na sima na bango to kabola bango te to linga bango to pesa na ba idée ya malamu po Congo e kende vraiment liboso o esalami mabe to lobi o esalami malamu to lobi po to marché toza suna tin ko banga banga rate ko kangara muna kote ko kumisa ra ko yembela ra présenter to féliciter président na bandi bouzo mais boulot mais to pesa pe ba idée ya malamu po mboka na biso vraiment e kende liboso. Merci na bandeko tout bozu vraiment to landa biso na ma mission TV Richard Kapuku o vraiment aza na réalisateur na nga o asimbi caméra ozo tambona Martin invité sa fisé zoka image kuna bandeko o VD ne bazali ba mona rappel bango po émission na biso vraiment esili lelo tobi to ko continuer toujours ko laxabino est-ce que misala ngonde yango yo oyo batu bazo zela ou bien oyo batu balingi to yango te mais je crois ezala peka yango mais to soutenir le président de la république to pese ba idée malamu to tika koyembara embara banzembu ko kumisaka kumisaka mais to bakiselende eloko nina ko sala pona souci na biso peuple congolais ko kumisa mutu wana za ba flatterie nde balobaka to lingi aza ebiso mais to bakiselese ko eloko to ko sala nini. Donc ka koyembara tongo midi pokwa tongo midi pokwa nzana libumu eza en sens te aza président boka na biso to bakisele pe ba ide po akende liboso. Merci à trop na bandeko tout ya lamuka, merci à trop na bandeko tout ya cash, merci à trop na bandeko tout ya FCC, merci na bino tout vraiment ba kongolo boza partout dans le monde toza bo moko po to kende liboso. Merci à trop, ciao. Ma mission TV, le miroir du monde.